Salut à tous les fidèles internautes. Vous avez l'habitude de suivre votre émission Cadence Monda présentée par Léandre Tombolon, précieux de la presse. Aujourd'hui, on va parler avec votre acteur Queen Kui. Bonjour Queen Kui. Bonjour Léandre Léandre. Bonne santé. Santé kimia na ngolo nzambe, na ngolo vraiment kimia pepele. Bon, bilan non ya 2017 na groupe Ping Pong eza ndenge nini bilan non? Bilan non na 2017 na groupe Ping Pong. Oh, nga na 2017 na groupe Ping Pong na suta. Ah bon? Milongolelaki déjà? Na milonga déjà. Moko oyeba ti parce que ozalazala kuna. Non oyeba, non oyeba ndeni groupe nga azala te, na oyeba makambo nango ndeni. Ve non. Non, donc otuni bilan na ngai na groupe ya Ping Pong. C'est-à-dire nga azalaka lisusu kuna te, na oyeba ndeni. Nga ayebi te parce que nga ya première fois na yamba nga nayebi yo ka oza toujours na kati ya groupe. Même pas, même pas. Faut tout na non bilan na ngai ntango nazalaki chez Ping Pong peut-être en 2015 2000 nde na opesa. Donc pour l'instant vraiment kuna pena nayebi te, c'est que changer makambo. Po non, to changer makambo mais oboyi yango maman trop vite. Te nayebi te. Koboya trop vite, trop vite na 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 na, na boyi trop vite. Hein? Elekeli nga par rapport ndo tuni ngai ke bilan na nga na 2017 on a soki non nazalaki da kuna te na année yo pesi donc voilà quoi. Bilan na na groupe na aussi ko komi nango. Bilan na nga na les incroyables vraiment ça va, positif par la grâce de Dieu. C'est bon vraiment et kende bien. Parce que groupe ebandi déjà une affaire dans tout ce qui déjà ba une année na bandambo tout ça. Le groupe déjà qui kende bien en 2017 déjà. Il y a des gens ba qui ba diplôme de mérite, ba mona qui ba trophée, tout ça, tout ça. Donc on diplôme trophée de la décennie, na yo sous ba dans na zuzu mo ba ba mérite quoi. Ça dit mi belé bandi na mi balé, nga ce qu'on a déjà mi balé, c'est que na déjà bela ba mérite déjà en 2017. Et Nzamba sala grâce et l'équipe bien. Et puis 2018 il y a aussi Nazar renommé. Et par rapport à tout ce qui ba combo pe ba grand star aussi, donc ba combo na bon pe na kati makambango. Donc toujours avancer toujours. Raison ni pour ça au longwa. Raison pour ça na longwa. Na groupe ozalaki liboso. Nazali liboso so raison ni pour ça nga. Non, ils ont ma bête hein, ils ont que peut-être déjà na combien ko peser. Na combien ko peser parce que même aussi a ko ko arriver que nde toujours wana ba chief Yannick, ba chief de cri, ba mama cri va ba quoi ba tout ça tout ça. L'état to ko avancer, to avancer sur des gens qui les découvrir bango ba comme déjà convaincu na bango que ce qui est arrivé que na ndenge ba komeli que ba moni que non nde to komeli et comment mériter penza to tracer chemin ta musunga moko soit solo na nga na ndenga vrai pourquoi pas na tika kosama na ye. Donc voilà. Tike vraiment na motema moko polele wana olobaka to po loba to ndene. Même pas etola mutu bakanga te et puis via mutu bakanga te. Mutu ozokangi yo moko banda omona déjà degré comme mata et omona déjà eza sur niveau no moko te quoi. Donc kangango pourquoi donc on est déjà tout ça si que mutu amoni que non ça va pour na ye. Eza vi na ye, osama na ye quoi. Oza sans rancœur envers ye. Non, même pas. Eza kuna te na biso mo groupe kutu mikokisa mais une année te. Ayebani kutu te. Non, mutu pas l'accès to tambone ndeza yo motamba et décrit yo nani. Eh non, ku mutu l'accès musapité. Asala groupe na ya lukanga na parler, appeler nga. Donc ça dit bière no benga na signe symbole parce que na mela bière te. Donc a créer moi ba bokoko ba bière quoi. Donc ça dire a créer moi ba ba symbole tout ça. Asa groupe ne wana na bon marché ya même na parler asa groupe ne tout ça. Na ebisa na pesa ba toli, na pesa ba maîtrise, na ebisa ba orientation, difficulté nga na monaka, na betaka ngo kara, yo pesa moni difficulté ba beta ngo kara. Kolinga ba ndeko basi bosangana na bango te, tala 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 kozala orgueil te, zala boye, zala boye, tout ça. Et na ebisa ki yango ya ke. Et sauf que na komo comprendre que on dirait mamba kenda sala simbi na ngote, ndako mo senga zongela palais na ye. Bon ayaka solo la na ngai. Na na problème na été. Donc voilà quoi. Idole non na théâtre congolais c'est qui? Idole nanga c'est trop dur mais bato nde na bato baza ebele oyo basepelisanga vraiment baza ebele na ndo sepela trop na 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 parce que moni ba ligne nanga na beta trop moi ligne nanga na ndo sepela trop na père na biso ki mbantseke. Na père na biso Masasi Kabamba, na ndeko na nga lisusu Chico Pululu. Bandeko presque ebele, nasepela mwa bato ebele quoi. Na 2018, oza na baobjectif nini mpona troupe na yo? Voilà. Mpona groupe na nga, parce que nyonso eza koloba na tele te, parce que baprojet no déjà so okoma oloba yango mpe trop, bakokopia yango te, kokoma ekozala esu na valeur te. Disons nga alingaka vraiment nasali kaka bato bamoni baprojet eza ebele, bato bapesa biso kaka toujours bachance et puis temps, parce que temps nde yango makambo. Donc so oza na temps, osala makambo ebele. Bato bapesa biso temps, bacomprendre nino il faut tosala to nino il faut tobimisa. Sauf que baprojet eza vraiment ebele ya bien, po ezozanga kaka basoutien po ekokisama quoi. Depuis okomi président ya troupe, voilà, osali déjà combien de pièces théâtrales na yo? Depuis nakomi président groupe, nasali série déjà moko, 17 Démons, oyo tomemi yango na esprit non jeune leader mo te no amemi yango. Donc tobeti yango po tokomi yango déjà 20 épisodes, mais totourne déjà, tokomi déjà 20 épisodes, mais oyo totourne déjà eza 17 épisodes. 17 épisodes na télé awa na Kine, déjà 15 épisodes déjà ezoleka na internet. Bandeko bazala trop YouTube, babetaka Kwikwi Pongo Prod, bamona déjà 17 Démons, eza ntina 12 épisodes. Donc so batali yango, bacomprendre que moto etourne vitesse, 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 vitesse quoi. Olobi bokomi, c'est que bokoma bapièce na wana bato ebele. Ouais, eza mabe te. Ntango boza groupe, il faut kozala na force, oza comprendre. Yo kozala na ndeko na nga azofilme, malgré nayebi kombo te, nani, pardon, epti kombo makasi. Donc okozala na idée moko boye, biseke non, ndeko, nga naza na idée, mais idée yango nde naza boye, naza nango, naza na besoin peut-être natonga palais moko boye. Eso na otonga wa na bandi otonga palais, eso na ndo otongi palais, place ofotia bacarreaux, place okoki totia mwa mabende mo ezala mwa support, banini, mwa garde fou, babilo mwa ya ndenge wana. Donc eza idem na nini na nga na série na nga. Donc disons likanisi, batableau plus eza nga moko, mais mwa bamungwa, mwa bacomplément e toza na bandeko. Eza permis na groupe na biso, même ata ndeko moko ata ye sika, so acomprendre ke idée tozosala bengi. Donc eza aussi même mikutu nana ndeko moko aza na Belgique, Evange Gilit Gilit na Belgique, abenga bino nota 17 Démons, mais nalingi place oyo fo bobakisa mwa mwasi oyo esukele mpe boye acompléter idée. Donc eza nango te lisumu so tokomona bato ebele toni, non, eza lisumu te. Bon, ntango olongwaki na groupe ozala liboso, ntango osala, ozwaki idée ya osala groupe na yo, est ce que obenga mpe bandeko na mosusu, baacteur, baactrice, baya tia coup de pouce? Te, groupe na biso, ntango tobandi yango, Les Incroyables, ntango ezobanda, malheureusement bato oyo tobanda na bango totikala on dirait 4, batikala on dirait 3. Bato oyo tobanda nango Les Incroyables batikala on dirait 3. C'est-à-dire Les Incroyables, ntango ebandi, première réunion esalamaki epai ya chef de rep Yannick Mbo, chef de gouffre, c'est-à-dire oyo ndeko mpena bandeko baza libanda baolelema baye na makambo ya makasi de cri Bokungu, et puis na Crivine, chef ten Crivine. Donc bango nde bazala na réunion liboso tosala mpona Les Incroyables ebanda, et puis nde bandeko mosusu bayo ya tout ça, tout ça, tout ça. Na bamaster génération na yo, bajeune président lokola yo, jeune nini oyo mpe ya président lokola yo, bobengana na tiombo ndenge ezala ezala? Nga kutu même ata bajeune lokola nga te, bato nyonso, ata na moto abandi groupe lelo, ata na baacteur ya bagroupe, bato nyonso, sauf que nazalaka nde na habitude te ya kozalazala bisika population eza quoi. C'est-à-dire omoni baartiste mo baza nomoni nga te, nazalaka nde sikoyo na bongo te. Donc sauf que nazalaka bongo te, mais tosolaka presque na tout le monde. So omoni nga naosola na comédie te, seke toyebani te na ye, mais so nayebi ye, nasepela ne nga na koapproche ye, mpe so ayebi nga mpo approche nga. Donc naza sans rancune, sans rancune, vraiment sans rancune. Sponsor no nani? Premièrement ezala Jésus Christ, eza Jésus Christ, et puis deuxièmement eza bandeko toza babiso mo nde basponsor ya groupe na biso. Oh, te, bato mpe tomona bazala na ba Colette Dinga. Ba Jenny Mujinga, hein, bato bazala na mwa makambo, comme on dit, bato oyo basoutenaka bato, Baigete Kandungu depuis Paris, ba Marie Paul Mosangusangu, ba Francine Chamala. Non, bato bazalaka na bango. Siko yo kaka na bajeune actrice, acteur na yo, basponsor ozo na ndeni. Alors yo ozoluka okendekende liboso. Non, omoni, makambo mosusu ezalaka bien so otraite na motu, so bato mpe baye vers yo. Moto mosusu okoki vers yo, bandi otalisa makambo amwa lokola nde tokomi mandia, ozo comprendre? Alors babiso misu tomisana bongo te, toévolua ndenge wana te. Donc so likambo eza, tosola entre nous te, tona likambo, fo tosala boye, tosala boye, voilà. Baadaya na salaire? Ouais, touta ozala na contrat. Contrat tozalaki nango esilaki. Salaire bafutaka kaka te dans le pamba boye, dans le néant nde salaire. Non, contrat tozalaki nango ezalaki ya entreprise moko eza ya monene vraiment awa, bapratikaka, basalaka bapoudre, bamafuta, banini, basavon bleu, ebelebele, bakisi ya komela. Bato déjà baotala 17 démon, série na nga, bamona na kati ezalazala arofar, mais biso tondo utiliser na produit ya Roderme. Mais contrat esilaki, moyen toforce aussi eza te. Donc toyebi ke avec le temps nde tosalaka, nde tosala, peut-être bato otangi nkombo mpe bakoya sponsoriser biso, esala bien. Neti boss Kelor Makalebo, boss Fabrice Kabasele depuis Paris mpe babino batiaka na bango bajeune maboko so mpoki obeti, bafongolela porte. Mabe te, eza bien, esalaka bien, parce que biso déjà toza na bato bazala lokola bapuissant, lokola badocteur Gustave Mayur, c'est-à-dire ovandi na 6 heures, na 12 heures ake Poto, ake France, azonga boye 15 heures aza na États-Unis, azongi boye heure aza boye. Donc baza na bango. Donc soki mpe bango mpe baye, olobi boss nani? Boss Fabrice Kabasela depuis Paris, voilà. Donc so baye mpo soutenir, mabe eza te, esalaka bien. Oza na baacteur combien na kati ya groupe? Bamembre fidèle bakozala ba 20 quelque. Le reste bandekendeke oyo bayaka ya kimne, ya kimne, toza mo ebele. C'est-à-dire oyo azala so alalala mokili oyo rep aye lelo na okima na nga, baza ebele. Osala mpe banzonzi mingi to ndeni? Ouais, nasalaka, sauf que banda groupe ebanda, nasala, esalaki na ngai nauta, nasalaki nzonzi mo, titre nango eza Acte. Acte, nasalaki Acte, nazalaki mwana videlo na buyibuyi. Nauti osala lisu, nasalaki susu moko, kombo nango ekimi, nayaki mwana Sundiata na mama Moseka. Bango nauti, naotaka bango, nauti osalasala po déjà kala nasala yango ntongo. Donc biso tobata kala, donc tobata kala quoi. Donc nazwa su temps nango te par rapport ya concentré na groupe na ngai elongo, toyebana na bandeko baza biso to elongo quoi, ouais. Depuis olongwa, obetela mpe boss na yo to mo nde biso toyo surprendre na edge boye. Yo mpe depuis olongwa, est ce que obetela mpe boss no tour bino? Boss na ye, juste natala mpe ndenge bandeko na nga baorépéte, osala yango déjà? Ouais, tour ebetama nango na ndenge ya ngai na ye, na ndenge ya privé quoi, na ndenge ya privé moi quelque part tovanda, tozwa mwa ya malili, c'est-à-dire eleka nango quoi. Mais ya barep boye, donc boss na nga, ex boss na nga azalaki awa te, azalaki na mwa déplacement, on dirait ye déjà quoi. Ye moto afula yo? Ouais, oh, ayi, donc c'est-à-dire ye mpena nde moto apesanga baopportunité nazala oyo naza lelo, c'est-à-dire afongwelanga badirectif. Azalaka papa na nga mpe aza mpe kaka papa na nga, parce que papa kala to ya sika azalaka te, aza papa na nga na mosala quoi, donc père spirituel na na mambo ya boulot oyo, voilà. Nkombo ya Nkwinkwi wana eza nom propre na yo to eza prénom na yo to surnom? Nkombo ya Kwikwi eza nkombo na nga scène, nom de scène. Nom propre na nga eza Joel Malu. Kwinkwi no apesa yango? Apesanga président na nga Koko Ping Pong Olomaniama Motali Benge, nde moto apesanga nkombo wana quoi. Avant groupe ya Ping Pong, ojoué déjà na combien de groupes? Avant groupe ya Ping Pong, na joué plus ou moins ba 4, 4 ou 5 groupes na bamingi na secteur quoi, mingi na secteur, et après na yo kote pa na ye. Après okota pa na, osali combien d'années na groupe na ye? Pa na ye nasalaki plus ba propre ba 8 ans, ça ba 8 ans déjà pa na ye. Conseil nini okopesa baacteur na yo, mpo mpe lelo okomi président, fardeau wana yo mpo okomi nango, conseil nini okobanda opesa bango tant que ozaza na bango, voilà? Conseil ezaka oyo nakopesa bango te, kende baza wana. Artiste azalaka inapte te, artiste azalaka soldat. Donc so ti esprit na tourner, donc faut tourner. Ti bosilisa kotourne eloko oza nango besoin. Eza te kotia esprit ke naye kotourne, otourne kaka ata mosusu moke, olobi nalembi na nga, nalembi. Donc soki yo olembi, olembi. Or ke wana eza déjà en panne, eza déjà en panne, déjà eza erreur epa artiste. Artiste jour atourne, so olobi ke atotourne kaka moke boye, tolembi, tokata nakoka na nga, so otourne te, bocontinue, ekomi déjà erreur. Po jour ozala leader, jamais ezanga leader boye, au moins nabela, baomona na obela ke tovandi na bango kaka totourne. Jour atourne, eh tif nga alembi na tokata na biso, ah, au moins na obela soit santé, tout ça. Mais kaka boye nalembaka te, na travailloir oyebi chamois alembaka te. Donc nga na travaillaka bongo. Donc osengaka bazwa exemple na nga wana. Jour ya montage, natikelaka monteur temps te. Donc monteur obayenga, natikelo temps te, donc obayenga, faut bazwa esu ya bien mpo na nga yango wana. Et puis nalingaka mosala yango trop, nalingaka yango trop, voilà quoi, namipesa nango trop. Chef na répétition wapi, hein? Bonjour chef. Ouais. Bonjour ndeko na ngai. Oreproche nini na président na yo? Non, reproche vraiment tellement eza te, mais ya koloba eza kaka ke azala na biso bana na ye ndenge kaka aza na biso. Donc reproche vraiment sur le plan négatif eza te quoi. Merci. Ok, d'accord, je vous en prie. Ok. Maman, bonjour. Bonjour papa. Combien de temps dans le groupe à Queen Queen? Une année et demie, hein? Donc depuis groupe ebanda ti sikoyo nazaka. Ah, obanda théâtre avant ou t'es dans groupe na ye? Te, nabandi kaka théâtre ah. Eloni ya bien omonaka mpa na ye? Bon, aza motema bo papa, eh? Mpo akoloba eloko moko boye ke na opinir, mais asali na yango te. Mpo nayebi baprésident mosusu, soki adécide que en tout cas mwana oyo namona esu te, etikali bongo. Mais ye kote wana bongo te, akoloba na ye mais osala ne mpe yango te. Donc aza motema moko ya bopapa quoi. Bonjour ndeko. Ouais, bonjour papa na ngai. Oyeba Kwikwi wapi? Nayeba ye depuis, donc depuis c'est un ami, tobandani depuis pa Koko Ping Pong, on était ensemble ti mpe esali ke no tozala esuku na te. Donc on est toujours ensemble dans Les Incroyables, esuku na ndenge ya deuxième vision. Donc par rapport à ça, donc depuis la place tobandaki na ye ti lelo toza ensemble. Yo na ye bowumeli, hein? Ouais, towumeli, towumeli vraiment. Ngai na eza lisolo ya Jésus na Nzambe to towumeli fort. Judas patekaka. Ngai bi lisolo ya Jésus na Nzambe, Judas c'est autre chose. Oya mambo ya meke na se moto esoli na se. Eh, donc vraiment, bon, a leader moko, c'est un jeune leader aza motema ki ya propulser, comprendre, hein? Eh, donc atindika biso depuis tozalaka pa papa ti lelo azotindika. Bamisusu baignora, bacomprena te, babunga nzela. Donc gloire à Dieu, azocontinue toujours kotindika. Donc voilà, j'ai profite à l'occasion ya kopesa mwa bato oyo basoutenaka biso na ndenge ya libanda. Mibale osimba te vraiment, Pati Matezolo ya yo wana nanu. Ah, de vraiment vraiment Pati Matezolo nanu, Mata Kati Kunonga, Shannon la fille à maman Sandra, donc Jocelyne Chamala, donc GDG. Merci. Kwikwi, tomoni baacteur na yo bazokumisa yo mpo oza wana to mpone? Non, eza te ke baokumisa nga mpo naza wa, eza nde ka oyo esepasaka parce que nasenga Nzambe ozala na motema moko, parce que nde bandeko baza wa, nalongola esprit moko boye kaka toyosangana na théâtre. Non, natia esprit lokwa famille, bato ya famille nga sikoyo, papa mama sikoyo azali, ocomprendre? Natia sikoyo esprit wana, yango moni nazalaka na bango bien, bango mpe bazala na nga mpe bien. Orgueil na bango te, bango mpe bazalaka mpe mabe na nga te. Voilà quoi, esprit bo papa mamu na oloba oyo, la femme du patron ayebi makambo na oloba, Jenny Mila leka joli misimbi, donc ayebi makambo na oloba. Donc voilà quoi. Bon, tokoma okóma na suka. En fait, bato tu baotala biso na poto, baminette Fleurette Mosangosango depuis Anvers en Belgique, balobi Colette Nzinga, Fondation Le Dieu de Moïse, balobi Justin Bomboko depuis Chine, Patrick Behoma depuis Japon, LG Image, babi ingénieur 16, merci mpona nyonso. Bato tu baotala biso, dernier message no ekozala nini, Kwikwi? Ouais, presque, mais na regrette kaka nde bandeko mosusu balobi lobi te. Nayebi te, eloko ya liboso nasepeli kaka mpo namoni yo marke. Nayebi te, fo kikisango. Lelo ya liboso naleli yo mpenza kimia, namoni oza mwa moto ya balinie na ngai, malgré ngai naoloba mwa trop, mais naa na kimia na yo. Yo sikoyo kimia na ngai kebomoto bapesi yango na maloba. Donc nasepeli kaka ndenge oye korendre biso visite. Bato nyonso baolanda biso bazwa temps na bango ya kotala 17 démons. 17 démons eza pièce moko, eza série moko éducative. Et bazwa mpe temps otala ba humour na biso, tout ça. Napesi napesa mbote napesa bambote. Pas de problème, on est libre. Napesi bambote na ngai trop epai ya Azola de la crise réel, mokonzi ya bazombo. Napesi bambote na ngai aussi epai ya Sema Mayas, Mayas ya basema, balobi sere moto na kati ya Paris. Napesi bambote na ngai epai ya Joli Misimbi, balobi yaya moto, yo oyebi makambo yango kwa mwasi ya pembe, mare double, yaya Johnny Mila. Bambote na ngai aussi epai ya bamasa Johnny Mila Jorda, napesi yo bambote aussi epai ya koma Peggy, nabosani ya Rit te. Bambote na ngai aussi toujours epai ya DJ Samurai, DJ Samurai mon ami na kati ya Paris. Ben Dikombo mwana États-Unis ya solo, masa na ngai mikolo aza na Kenya, ba bon séjour aussi. Bambote aussi epai ya Gauthier Sembolo na kati ya Londres. Gauthier Sembolo napesi yo bambote, Bruxelles disons, napesi yo bambote. Mosala Nzambe solo Evangile Gilit na kati ya Belgique. Pardon, ekoki To courir vers le temps. Esili na sisi te. Donc napesi kaka bambote mpo bato balinga nga kwa nanu mata, malgré des cris abosani nga, nabosani yo te. Nanu mata, napesi yo bambote, nabosani te. Donc boza vraiment ebele kwa, balobi temps par rapport à temps, yango todose quoi. Merci. Voilà, merci à tout le monde qui nous suit depuis la Belgique. Farol Neymar Kalonji, Motena, on attend pour tout depuis Paris. Francine Nyembo Chamala, Bonheur Chamala, Plaisir Chamala, Balobi, Chichi, Yofo Zalara, Balobi, sans oublier Tete Ndai Maboko, Banque, Balobi, VU Mela. Bakisa batoko, bakisa, poto clôturer mission na biso, voilà. Na bakisi bambote na ngai epai ya oncle na nga Beblo Masiala, mwana poto akala sikoyo déjà. Donc soki totiaka bato bakóma koko na bato, bato bakóma bakoko na bato bakenda poto. Donc soki totie babongo, fo totiaka babeblo Masiala, noro bienvenu innocent Beblo Masiala, noro na ngai. Nabosani te mama Marie Masiala, tante na ngai na kati ya poto, ndoya mama, mama na ngai Marie Masiala, yo mpe Marie Masiala, tante na ngai, napesi yo bambote na kati ya Paris. Nabosani te Padawani, Patrick Padawani, mwana poto akala, dans mon cousin quoi. Nabosani aussi te naopesa bambote oyo ezokende mpenza direct na les amis de Kwikwi. Balobi kuna moto akordonnaka makambo wana ezalaka Jean-Pi Malamba, garçon capable, boni basango ya Biko Kizowa Kisombe, Rigen Wangana, pesi bino to bambote, nalingi bino trop quoi. Boza ebele bandeko na nga. Stony, Stony de Grâce na kati ya États-Unis, Stony, balobi ngobosanisa nga moto moko, donc ye so nabosani ye mabe. Benito, Benito BDK, BDK Benito, BDK Benito na kati ya États-Unis, mon ami BDK Benito, malgré ba makambo, donc eza makambo yaka Nzambe nde apesaka, Nzambe nde azwaka. Naleli yo trop quoi. Chansard Mulela na kati ya Londres oyokana te vraiment quoi. Naleli na nyonge. Merci. Okosala biso lo moins 30 secondes, bato baotala biso na Info 16 basepela. Osepela mpenza nyonso bandobo basali makambo yango. Bandobo baza vraiment tolo basala ata moloko yango vraiment. Ata 30 secondes esala bien, s'il vous plaît. Bon, avancer boye. Bandeko balobi te, bandeko balobi te, vous pouvez faire. Bandeko balobi te ke seke bapesa biso ata mwa mbote moko moko otala. Te babasa na lo mwa 30 secondes et puis mbote baopesa o ndako. On t'envoie en été. On faut papa. Et puis, elle a fouillé yo, elle a louké, elle a joué bien. Na singa kombanga no en plein air. Bato ba pe ba billet. Yo yo eh ambale tabushi naza papa keba simbanga na tolo me ngam na bota yo. Soku meki na kusala mabeshi ko meka. Eh! Sika na kubanga yo. Ongo budenga. Eh usala lokti. Itela mwana. Ah! Bopota na petro. Na otikela bino terrain, bobeta na sikoyo. Awusa nini? Akusala eloko te. Pera bude. Abunda na ete. Mama na ngane ma Bible bona biso. Tout ce que met ici bas. Oti. Tout ce que met ici bas. Ngai babombela mai mutakala te, ngai na mutakala oyo ya mai. Na pouvoir. Yo, mwana. Ndobo, yo simbi ngai na nzoto, simbi papa matolo na nzoto. Oyo nazosala sikoyo koloba eloko te. Bobunda, nga mona aza libitre, bobunda sikoyo. Abunda na ye te, abunda na ye. Obangi. Mais te, eloko naosala ye. Namona sikoyo na posa, namona sikoyo. Pion non, chiffle oyo elo, chiffle nanu oyo famille evandisa no, bozwa chiffle pion wa mwa moki. Nabomeli yo moto. Wa mwa moki. Mpo nalinga kombo ya chiffle te.